Kumbwame bundu ja Kongo. Kumbwame bundu ja Kongo. Kumbwame bundu ja Kongo. Kumbwame bundu ja Kongo. Kikole kukongo ya mweniko. Kisole ina ya tena mane mumbanje. Mufuluza kandanya Kongo. Mufuluza kandanya Kongo. Vita kukongo ya mweniko. Kila mane mumbanje. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje Kongo ya mweniko. Kila mane mumbanje. Ngoma kandanya Kongo. Ngoma kandanya Kongo. Tombe Kongo ya mweniko. Kila mane mumbanje. Ngoma tembe kukongo. Ngoma tembe kukongo. Kumbwame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo oyo ezali solo mpena tuka l'instrument ya kwatulendo. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ezali ya solo mpena tuka mokolo mwa mine ya mposo. Mokolo mwa zomi ya sanza ya misato mobu ya koto mibale na tuku mibale na mibale. Tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti zomi na mwambi. Engi koloba ngonga ya mitano na miniti zomi na mwambi ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo totombeli bino mokolo molamu. Topesi bino bayenge keno bambote pe balosako na bino banso. Ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo bololo esengo ezalaka makasi tango tokutanaka vraiment na bino balandi ya Congo bololo vraiment ezalaka esengo mingi. Yango tosengaka na bino tango iso ete esengeli na bino kosala be mosala moko ya kopartage Congo bololo po ba oyo baza na connaissance ya Congo bololo te bakwa kozwa yango pe kosabone massivement na kati ya Congo bololo pe ko like parce que c'est la seule façon, la seule manière oyo ekosala ke tozala protéger, tozala mis à l'abri, non pas ya bidongolo miso parce que Congo bololo ezali toujours à tout moment menacé, bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors esenge na bino botia Congo bololo à l'abri, c'est-à-dire ko like pe ko s'abonner vraiment massivement. Alors bama tata bandeko balandi ya Congo bololo lelo toyei kosoana bino
mwa masolo ya kitoko. Ya kitoko parce que eza na cadre ya éveil patriotique ya bana lisanga ya Timati, bana République fédérale du Congo, bana ya Union de Timati, bana ya Confédération de l'Afrique centrale. Nde toye tosolola mpenza na pokwa lelo. Mpona nini tokosolola lelo? Tokomeka kotombola degré na biso ya boyebi na kati ya mboka, tout simplement parce que mboka ezali na likama. Boyebi yango bamama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Eloko oyo tata Nzambe apungutulendo, le Seigneur a Congo, apesaka na bayi mboka ya motuya ezali mabele. Perdre la terre ezali calamité moko monene oyo ba être humain bakutanaka yango na mokili. Parce que soki ozali susu na mabele te, okomi un peuple sans terre. Et que soki okomi un peuple sans terre, okozala na botosi na kati ya mokili oyo te. Po bakoka kotosa biso etant que bana Union de Timati, parce que nous avons la terre. Alors esenge na biso ko protéger cette terre. Alors na yango bama tata bandeko balanda Kongo bololo. Yango wana esengeli kozala na un leader charismatique, un leader politique oyo azali teinté de la spiritualité, oyo aza kopesa bino l'esprit patriotique et nationaliste pur dire, oyo aza kolobela likambo ya mabele pona ete tokoka ko protéger yango. Omoni mokili mobimba eza na ba conflit à cause de la terre, à cause de la sécurité ya mabele na bango. Alors moto nyonso tu oyo ba prédateur nyonso tu oyo baza ko gete mabele ya baninga, alors donc baimboka soki basali effort te ya ko se défendre, alors bako perdre la terre. Alors c'est pour cette raison la sécurité ya mboka ezali na bosenga monene na baimboka. Yango na esengeli kozala na un leader inspiré, teinté de la spiritualité, oyo azako tinda bino pona ete bokoka kobatela mabele na bino bama tata bandeko balandi ya Kongo bolo. Et c'est pas tous les leaders politiques oyo bazali inspiré. Alors bandeko, ebele omoni bakimaka ko politique, kolobela politique. Pona ni bakimaka kolobela politique, po bango bakanisi ete politique ekangaka, politique ebomaka, politique enyokoloka, ebongo na bongo. Alors donc esenge kokima politique, politique ezali donc salité, ezali makamba lokuta, bongo na bongo tata bano. Mais quand on parle de la politique ici, ezali politique ya tata Nzambe apungutulendo. Parce que tata Nzambe apungutulendo azana ces trois attributs. Les trois attributs à le Seigneur à Congo ezali donc la spiritualité, c'est l'amour qui est la spiritualité, la science créatrice et puis la politique. Parce que yon moto sokolobi ete ozali un homme spirituel et que yo saka politique te, ozali un handicapé physique bamaka tata bandeko. Donc ozali na spiritualité ya tata Nzambe apungutulendo te. Esengeli ke yo soko ozali un homme spirituel, ozala na elimo ya kokamba, c'est-à-dire la politique. Ozala pe na bwanya pe mayele, c'est-à-dire l'intelligence créatrice du Seigneur à Congo. Alors comment na kati ya mboka na biso Congo, beaucoup ebele baza kozanga yango. Et quand on parle de la spiritualité ici bama tata bandeko balanda Congo bololo, nous ne faisons pas allusion à la spiritualité étrangère, Yabapaya. Nous faisons allusion à la spiritualité ancestrale, Yabiso, où ezali connecté na bokoko na biso. C'est ça la spiritualité que nous parlons. Ezate que oza kotangela biso na kombo ya Jésus, nde olobi wana ezali spiritualité, non. Wana ezali distraction moko monene ba mama tata bande wala na Congo bolo. Et na kati na mboka na biso, nous avons qu'un seul leader teinté de la spiritualité ancestrale. Où azali kosala politique, il y a le Seigneur à Congo, c'est le grand maître de mon ancien.
yango tolobi ete na mboka il faut kozala na un leader politique. Omoni mboka ezotamba malamu te. Pourquoi? Parce que bapoliticien baza na kati ya mboka bazali teinté de la spiritualité te. Eza bakonzi moko oyo basimprovise kaka, bakonzi moko oyo homme politique moko oyo baza baprédentaire, mosala na bango bazogete kaka ndenge nini ya kopie ya koyiba bongo na bongo bamaka tata bandeko. Ok, nous n'avons pas besoin de tels politiciens. On a besoin de bapoliticien oyo donc batelemi na bopikiliki bazo défendre mabele na bango, bazo défendre baimboka pe ba oyo balati elimo ya bakoko na biso bamaka tata bandeko balanda Congo bolo. C'est ça ce qu'on appelle ba leadership yango wana. C'est ba leadership oyo baza ko répondre na ba exigence ya bapaya te. Ndenge bapaya bakoloba na bango basala bango nde bazosala ndenge wana. Et puis baza ko défendre les intérêts ya peuple te, baza ko défendre les intérêts ya bapaya oyo batie bango na pouvoir na bokonzi bamaka tata bandeko balanda Congo bolo. Alors esengeli tofungola miso to se réveiller pona koyeba kolanda nani oyo azali ko défendre nos intérêts, ou azali ko défendre mabele na biso, ou azali ko défendre mboka na biso. Esengeli tofungola miso. Je vous dis en toute vérité, ce qu'on moni les pays occidentaux baza ko diaboliser moto un leader politique na kati ya mboka, loba ke leader politique wana azali bien pona bino. Bino bolanda diabolisation wana te oyo ba dirigeants occidentaux baza ko sala. Soki bino bosali ndenge wana cela veut dire que bokomi bana misala na bango pe bo compromettre ba intérêt na bino ba tata ndeko landa Congo bo. Bosaka toujours le contraire. Soki bango ba diaboliser un leader politique ya mboka na bino, alors donc bino esengeli kosala ni kokangama na ye pona nini, parce que ye azali malamu pona bino. C'est ce qu'ils font avec les grands maîtres de monde ensemi. C'est ce que ces dirigeants occidentaux mal intentionnés nde basalaka pona les grands maîtres de monde ensemi. Yango monaka batindaka bambwana bango, moi je les appelle des chiens de l'ennemi. Bambwana bango bakanga ye, banyokola ye, batie na ba prison, bapesa ye ba moyen te pour que ameka kotalisa baimboka vision ya libération ya mboka. Alors soki bino bolandi bato wana, alors donc boko perdre tout, bango nde bato bako gagner, parce que mosana bango yango wana batata bandu walandi ya Congo bololo. Donc voilà, bama tata bandeko, en bref, moi allocution on a ko pesa bino concernant que boko akufungola miso pona koyeba nani oyo azali leader politique oyo aza ko défendre ba intérêt na biso bama tata bandeko balanda Congo bololo. Boyebi mboka oyo tobengi la République démocratique du Congo ezali ba ancêtre na biso te bato ba créaki yango. Ce ne sont pas nos ancêtres. Soki bino olobi ke non mboka bakoko na biso, elingi koloba ete bakoko yango ya biso ezali banani ba colonisateur. Bango bato baza bakoko na biso parce que bango ba créaki yango. Ozomona? Or, esengeli na biso kobuka mindelo ya bakoko ya bapaya wana bayaki kosala yango. Po bango baza bakoko na biso te. Bango ba jouer rôle ya koimpite elimu ya mabele na biso po ekoka ko vivifier te. Vous comprenez? Et la mission du grand maître de Mandassem, c'est de détruire ces frontières coloniales oyo etie biso na prison à ciel ouvert. Essayez de vous comprendre que nous sommes en prison à ciel ouvert. Alors il faut tout structurer. Donc mboka wana oyo ba colonisateur bayaki ko balkaniser pour ete to zong sango na ba frontières naturelles de façon que l'esprit ya katio pa ya kati ekoka ko vivifier pona ete to koka solo pena kosala misala oyo ekosala ete développement ya mboka ekoka koyaba ma tata bando balanda ya Congo bololo. Yango wana omoni na kati ya mboka bango baza kotiaka bato oyo baza na vision te. Pourquoi? Parce que ba répondaka na ba intérêt na bango ba tata bandeko. Alors ba tata bandeko to fungola miso. Alors na yango
batikali kaka kuna te mpo na bahomme politique, bakei mpe na bahomme religieux. Bareligion bozomona toza na kati na mboka na biso wana, ce sont pas des religions oyo ezali mpo na cause na biso, ezali mpo na baintérêt na bango, babrutiri biso, bakomisa biso bazoba, alors comme ça bango barenyaka ometre ba tata bando. C'est leader religieux wana bayebi misala baza kosala ma tata bando. Et c'est pour cette raison okomona ete le grand maître ne Mandasemi, chef saint de l'Afrique centrale, grand visionnaire, donc azali soro pena en tout cas ko galvaniser la foule, ko fungola ba imboka miso pona ete bakwa koyeba a bato oyo baza ko mibengama ba homme religieux, donc baza na bango tout simplement que ba prédentaire oyo baza ko salela ba paya pona ete bakwa ko bebisa mabeye na biso pona ete bakomisa biso bato pamba na mabeye na biso. Alors tango biso tokofungola miso tokolanda bango lisusu te. Yango na mama tata bando balandi ya Congo bololo tokendaki soro pena na bachive ya le grand maître de Mandasemi, tokende na kozwa soro pena en tout cas makomi na ye Congo Dieto. Congo Dieto est 4460 epai wapi azali koloba likambo etali ba bêtise ya ba église de merde ya ba occidentaux oyo baye kotia biso na kati ya mboka oyo babengi yango église de réveil, et que nous appelons ça l'église de sommeil. Yango bama tata bandeko toti yango likolo na mesa tomeka ko talisa bino yango bawe bazana bososolo ya kososolo bakwa kososolo. Alors bawe bazana molimo ya koyoka bakwa koyoka, matoi ya koyoka bakwa koyoka. Alors yango nde ezali ekosunga biso pona ete tokoka kolamuka. Voilà le grand maître de Mandasemi dit ceci. Les bêtises de l'église de merde occidentale, dites l'église de réveil. Ba église ya mabe, ya salité, ba mi bengi ya église de réveil. Éveil, baza ko éveiller banane, ou bien baza ko laisa bato de pongi. Pour procurer de la richesse et le bonheur au peuple bantou, l'Afrique, le peuple bantou d'Afrique, bien sûr, l'Afrique centrale, Dieu leur a donné le diamant, l'or, le coltan, le cobalt, le rhenium, le cuivre, la bauxite, etc., etc. Pona ete, pona kozwa nkita na kati ya mabele na biso. Pona kozwa bomengo, kopesa bomengo, kozana bomengo, pona kozana na kita na kati ya mboka. Na mboka nini? Na mboka ya Katiopa ya kati. Banani? Ba imboka ya race bantu. Alors yango nomoni Nzambe apesi biso bana Katiopa ya kati bomengo. Apesi biso nini? Apesi biso diamant, wolo, apesi biso or, apesi biso coltan, apesi biso cobalt, apesi biso uranium, apesi biso cuivre, apesi biso bauxite, apesi biso pétrole, apesi biso mai, apesi biso zamba, apesi biso la terre fertile, apesi biso nyonso oyo esengeli pona biso pona ete tokoka solo pena kosalela pona lobiko na biso. Puis une première église de merde occidentale veut tromper les Bantous en leur faisant danser dans des églises, dans l'église, en chantant biloko nyonso ekotikala na mokili oyo nkolo Yesu akumisama, alléluia. Tala bozoba oyo bamaka tata bande walanda ya Congo bolo. Na yango église eye, église wana église chrétienne bien sûr, parce que église de réveil c'est église chrétienne. Eye, eza ba catholique église chrétienne. Eye. Eza ba église moko ya merde, église moko ya salité.
ya kolalisa bato pongi bama tata bandeko balandi ya Kongo bolo eye kokosa bayi mboka baye na lokuta na bango baye kobinisa bandeko na biso lokola pe biso bana ya Afrika ya katsopa ya kati tolinga kobina malinga situ bamama na biso balingi biloko wana esika lokuta ezali po babinaka baye kobinisa biso na kati na baeglise na babangomba wana na biyamba wana balobi na biso toyemba balobi ete biloko nyonso tu na kati ya mokili oyo ekotikala. Alors donc nkolo Yesu akoka kokumisama. Alléluia. Ah! Bama tata bandeko balandi ya Kongo bolo baye kobinisa bayimboka babi te bo s'interesse na biloko ya mokili te po biloko wana mokili ekotikala awa biso nyonso tu tokokenda na lola kombo na Yesu ekoka kokumisama. Alléluia. Biloko nyonso etikala. Et pourtant tata nzambe apuntulenda apesi biso mabele na kati ya mabele wana atie nyonso tu oyo ezali na bosenga na biso mpona ete tokoka solo mpena koutilize yango mpona développement na biso. Tata bandeko balandi ya Kongo bolo. Alors donc baeglise ya sommeil baeglise oyo babengi balobi ya église de réveil eye kopesa biso mateya ete te biloko wana eza na ntina te yango ekotikala biso tokokenda na lola. Voilà bama tata bandeko balandi ya Kongo bololo ekomona bandeko na biso baza na kati ya mangomba wana ya biyamba wana baza kobina. Alors donc baza vraiment ekomi pesa pasi baza vraiment ko sosolote makambo bazali koloba pe makambo bazali kobina bama tata bandeko balandi ya Kongo bololo. Puis l'Occident prend biloko nyonso, les amène à Matadi, en Europe, et voilà l'Europe qui devient très riche et l'Afrique est très très pauvre. Tango bino boza kobina ke biloko nyonso to ekotika na mokili oyo ndenge babinisaka bino na bambongo na bakata église catholique ndenge babinisaka bino na biyamba oyo ya sommeil oyo bino bobengi église de réveil eza ko réveiller bino te eza kolalisa bino pongi pendant que bino boza kobina bango bazwi biloko nyonso tu wana bakei nango na Matadi batie na bamasuwa ekei eyeya na mokili mapoto eye koenrichir bana na bango bama tata bandeko balandi ya Kongo bololo bango bakomi na bango plus en plus riche batongi bamboka na bango bamodernize batongi baizine bafabrike bamituka na biloko nyonso to bino bolobi ke kotikala baninga baza ko se développer bino bozo kokoma plus en plus pauvre bango baza kokoma plus en plus riche. Voilà le monde à l'envers bama tata bandeko balandi ya Kongo bololo. Et le grand maître de Mandassem alobi a continué alobi a été. Vous comprenez donc la colère des pharaons les Mandassemi contre les églises des merdes occidentales, appelées églises de réveil, pour ne pas dire églises d'abrutissement des Africains. Le peuple du roi et prêtre de l'Afrique ne Mandassemi. Comment dit Kanda, il y a les grands maîtres de Mandassemi. Hein? Voilà un leader qui a défendre bino devant les prédateurs wana. Bato wana babengi bango ba pasteur, ce sont des prédateurs. Bato wana babengi bango ba père spirituel, ce sont des prédateurs. Ba yebi ete baza ko extraire bino mwa mbongo na bino. Ba yebi ete baza ko soustraire mbongo na bino. Ba yebi ete baza ko lalisa bino pongi na ba promesse ezanga tina oyo ko se réaliser te bama tata bandeko balandi ya Kongo bololo na ba morceau biblique na morceau ya mokanda colonial o bobengi la Bible. La Bible c'est un livre colonial pona ko lalisa biso pongi pona ko chosifier biso bama tata bandeko balandi ya Kongo bololo avec na ba morceau de ba verset biblique wana bazo lalisa bino pongi na yango
bango baza ko yiba bino, baza ko rendre bino pauvre. Alors donc ezali kiade. Alors il faut bozala na un leader politique et spirituel, donc oyo azali teinté de la spiritualité pour éclairer bino, alakisa bino ete bato wana baza kokosa bino bolanda bango te. Et moi ça m'étonne bama tata bande kolanda Kongo bololo, okomona bandeko na biso meme oyo baza na kati ya diaspora bazo perdre temps na bango ya kokende kukumisaka bato wana pendant que loko moko te eza na kati na bango. Il n'y a rien là-bas, mes chers frères. Hein? Suivez là où il y a vraiment quelque chose. Suivez les grands maîtres de Mandasemi. Parce que lui vous montre quand même, ils vous disent quand même la vérité. Azo laksabino nzela. C'est lui les sonyanzila. Hein? Poso kolandaka tantôt ba mususu ba s'autoproclamer sonyanzila. Okaza baza ko abrutir bino atata bandu kolanda Kongo bolo. Hein? Bomonaki bango ba mususu ba telemi balobio tozonga place tobungaki. Tobungaki wapi? Ils disent des bêtises. Oh non, Hippolyte Kanambe yende wana Mvuluski Mbango apesaki elakaki akoya ko bongisa mboka. Fait de compte tomoni Hippolyte Kanambe azotia bino na ba fausse commune ya Maluku, ya Songolo Pakala. Donc moto oyo bapesi promesse akoya kovanisa biso na kimia nde wana otia bino na ba fausse commune. Et voilà de pareils leaders spirituels bino nde boza kolanda bozo kumisa. Omoni teke nous sommes aussi responsables ya malheur eza kokomela biso na kati ya mboka bama tata ba. Réveillons-nous quand même une fois bama tata ba ndeko landa ya Kongo bolo. Et sika oyo nzela ezali ya lobiko bino boza kopesa mokongo. Alors biso na kati ya Kongo bololo toza koya tout simplement kofungola bino miso po bolanda nzela ya solo ya kolanda. Et vrai nzela ya solo ya kolanda ezali les grands maîtres de Mandasemi. Hein? Écoutez, combien de fois bato wana oyo boza kolanda bakosi bino, mais bakosaka zoba tala batiaka loboko na libenga ya zoba mbala moko, mais soki batie mbala mibale ce qui fait koza zoba plus bakosi bino mbala moko mibale misatu bozo continuer kaka. Non mes chers frères, réveillez-vous parce que ba église ya sommet oyo ezali ba mindele bato bazali ko financer yango pona ete balalisa biso pongi po bango ba continuer ko piller. Réveillez-vous mes chers frères. To simba na loboko to lande sika oyo lingomba oyo eza kofungola biso miso pona ko batela mabeye na biso po ete to kwa kotunga yango. E lingomba ezali kofungola biso miso ezali bundu dia Congo. Bundu dia Congo dit la vérité là où les autres baza ko tromper bino mama tata bande ko landa Congo bololo. Alors donc suivons Bundu dia Congo, les enseignements de Bundu dia Congo, tokozala éveillé, suivons les grands maîtres de Mandasemi, tokozala éveillé, inondé de la connaissance ou ko permettre biso pona ete toko asoro pendant en tout cas ko battre mabeye na biso tokoma très jaloux na mabeye na biso. Tozo koma jaloux te na mabeye na biso parce que toyebi biloko nini oyo eza na kati ya mabeye na biso te. Mais soki toyebi biloko eza na kati ya mabeye na biso toko koma très jaloux, toko telema na bo pikiliki nyonso pona ko défendre yango. Voilà bama tata bande kolanda ya Congo bololo. Voilà la colère du grand maître de Mandasemi contre ba église ya brutissement wana. Donc mosana bango ezali ko abrutir biso ko komisa biso vraiment ba bizengi bama tata bande. Tout pasteur ou père spirituel qui vous enseigne la Bible azali ennemi na bino. Boyoki pasteur nyonso tout. Pa oyo moto abengi pasteur moto moindo. Oyo abengi père spirituel moto moindo. Il vous parle de la Bible. Ah, mes chers frères, c'est un ennemi, pire ennemi qu'il faut abattre. Parce que balingi binote. Maman t'attend de voilà na Congo bolo. Alors tozali be koko maman t'attend de voilà na Congo bololo na message à les grands maîtres de Mandasemi. Puis une autre église de merde occidentale fait danser ces bantous dans l'église en chantant Yesu azali awa, Yesu azali awa.
Ah, bama tata bande wala ya Congo bolo. Ayaki mokolo nini? Yesu azali awa ayaki mokolo nini? Okomona ba mangomba mosusu wana eye koyemba alobi te Yesu azali awa bato eske bato yango baza baveugle bazomona te ou bien ndenge nini? Baza baveugle bazomona te. Yesu yango azali awa azali wapi? Voilà lokuta église ya sommet ya kolalisa bato pongi. Tellement que bozo komona te bolali pongi ya bani ya babebe lokola ndenge mbuta na biso Tshisekedi ya Mulumba abandaki koloba. Alors ba continuer balobi Yesu azali awa donc bozo mona ye puisque azali awa na biso. En tout cas, ba tata bano atako bakomisaka bato babizengi par ce niveau là. Ono Yesu azali awa bozo mona ye kasi bozo mona ye te. Oh, bongo sikoyo bato yango baza wana baza baveugle. O bakoki komona ye te baza baveugle alors. Qui a dit? Puis dans un deuxième couplet, on dit que biso tokomona ye na lola alors que azali na ye na manianga alakba. Ba mosusu kuna be te. Na mango parce que ba église de sommet eza ebele. Kote oyo bazo koyemba boye, kote mosusu oyemba alako mosusu. Kote oyo bazo yemba alobi non te. Biso tokomona ye nde na lola. En tout cas, mais vraiment, il faut vraiment beaucoup un peu abruti pour na kondima biloko ya ndengo bama tata bano. Ote tokomona ende na lola. Mais bino bolobaki kuna ke azali awa. Kuna lisusu bobike te azana nzela. Mais awa lisusu te azali lisusu ate tokomona ende na wapi na lola. Ah. Oh non, azali na na maniaga. Ah, eza matata. Ensuite, dans le troisième couplet, on dit Yesu azali koya makolo ezali na nzela. Oh, cela fait 30 années qu'on fait chanter le peuple bantou et Yesu akomaka kaka te. Omoni ba mosusu kuna balobi te. Ah te, eza bongo te. Ezali cela veut dire que Yesu azali koya makolo ezali na nzela. Et koyemba wana ke Yesu azali koya makolo ezali na nzela, ça fait mbula tuku misato bato bazali koyemba ke Yesu azali na nzela azali koya. Alors Yesu yango akomaka te, ayaka te, akomaka pe te bama tata bando. Bongo bino penza baimboka. Bozali koloba biloko ya ndenge wana eza lokola boza lokola ba robot. Boza bato te. Mais moi ça m'étonne même un homme politique, président de la République, lokola Mbuta Tshisekedi Tshilombo alias Félix azoko kenda pe kofukama devant ces pasteurs charlatans ya église de sommeil pona ni kwa pour que ba brutirie yesiko soki président de la République ba brutirie bino siko bato oyo baza ko kamba bino na président wana bo koma ba véritable za bruti ya point zéro bama tata bande wala na Congo bolo boko koma ba bruti ya point zéro pona nini kondima penza ndenge wana un président ou azo kamba bino ba brutiri ye na ba un pasteur o ba yebi ya solo ke bazo sala mosala ya kwa brutiri biso et soki ba komi na niveau ya kwa brutiri le numéro 1 ya mboka cela veut dire que soki numéro 1 ya mboka comme abruti alors tout le peuple oyo yaza ko konza ba komi ba abruti mama tata bande wala na Congo bolo ezali mawami. Alors c'est pour cette raison esenge na biso kozwa le chef de l'État kokotisa na kati ya bundu ya Congo po to désabrutir pour que akoma moto azali komona pona ete soki akomi komona peuple pe bakobanda komona bama tata bande wala ya Congo bololo. Ah ba-occidentaux bazo nyokolo vraiment peuple ya race bantu mawa mingi po bango bato baza kofinancer donc ba église de sommet wana po balalisa biso pongi po bango bakoba kocontinue koyiba souffrance na biso ezali esengo mpona bango ezali mawa. Alors que
l'Église se déplace. Alors que, je m'excuse, alors que l'Esprit se déplace à la vitesse de la lumière, c'est-à-dire 300 000 km par seconde. Ainsi, pour aller du ciel à la terre, Jésus devrait faire quelques secondes seulement. Ok, ndenge bango aza koloba wana ke Yesu aza na nzela, makolo eza na nzela, ezali nini? Ezali elimo. Ok, elimo etambolaka na vitesse moko ya maloba. Cela veut dire que soki Yesu aza na nzela, boku kozela ye 30 ans te, mbula tuku misato te bozozela ye. Donc seulement quelques secondes seulement, Yesu asa akomi place bozali. Mes chers frères, eza mawa mingi bino banoir bolingi toujours bakosa bino. Likambo nini oyo eza na kati na bino? Alors moto oyo azokoya po afungola bino miso akomi nde ennemi, akomi nde moto oyo bozwa koluka abata, akomi nde moto oyo bokomi nde kodiabolize, akomi nde moto oyo bopesi mokongo, akomi nde moto oyo olie bofinanse ye pour ka continue combat ya libération, parce que mboka baliberaka yango na bwanya mayele, na bwanya. Et les grands maîtres de Mandassem nous donnent l'intelligence créatrice du Seigneur à Congo. Bwanya. Mama tata wande wala na Congo bolo. Bolimbisi na mera mwa kopo ya te po mongongo ezali ko kauka. Yango naza ko exhorter bino mama tata wande wala na Congo bololo. Komelaka te traditionnel. Te traditionnel eza na bosenga mingi pona ete botikala toujours na bopikiliki. Ozwi ananas, osukoli yango, okati yango, otie na nzungu, ozwi citron, 4 citron okati yango, otie na nzungu, ozwi ail, okati otie na nzungu, ozwi tangausi, okati otie na nzungu, otie 2 litres ya mai, otokisi yango etoki pendant 20 minutes, olongoli, opasse, alors otie na kopo, otie miel, oza komela, ezo sauver vraiment nzoto bama tata bandeko otika ona nzoto bopikiliki po bitumbo toza na besoin ya bato baza solo pena na bokolongono. Ozo comprendre parce que ba prédentaire bazo bunisa biso par tous les moyens. Tala ndenge ba crier ba bokono na bango ba corona etc. Tout simplement pour na koluka ko décimer peuple à planète. Alors, vous utilisez ba remède, ba remède naturel pour ko permettre bino pour na ko sauver vie pour botika na bopikiliki ba mara tata bandi ko la ya Congo bololo. Bolimbisi makopo ya te ko zala mwa malamu mingi. Bolimbisi pona yango ba mwa tata bandi ko la ya Congo bolo tozobe kokoba na masolo mabiso ya éveil patriotique pona kofungola ba imboka solo pena en tout cas mbona pe mayele mama tata bandi ko la ya Congo bololo. Donc eza na bosenga mingi. Alors le grand maître de Mandassem a poussé lobby, Jésus a fait 3 jours au monde des morts. Puis il est ressuscité. Le grand maître Walesa de Mandassemi a fait 2 années au monde des morts. Puis il est ressuscité. Ne Mandassemi serait plus puissant que Jésus, non? Ingeta ibobo ibobo. Siko botala bino moko ba tata wandu walanda Kongo bolo. Yesu obobo ngaka Yesu makolo ezali na nzela. Ye akufaki bakundi ye asalaki na se ya mabele mikolo misato et puis asekwe. Et le grand maître de Mandassemi oyo bandeko bazali na mikakatano ya kolanda ye baboma ye boyo kaka Hippolyte Kanambe alobaki yango ke aboma ye bakata ye mutu babwaki ye na banani na bakaima
pendant 2 ans. Et le grand maître de Mandasemi a ressuscité. Alors, qui est le plus puissant? C'est le grand maître de Mandasemi. Alors, c'est moi qu'il faut suivre. Nani boko ikola. Est-ce que vous Hollande Jésus? Oyo a ressuscité seulement après 3 jours? Ou bien vous Hollande Moto a ressuscité pendant 2 ans? Mais bon, que nous retournons à Hippolyte Kanambe, est-ce que c'est vrai que nous Mandasemi Bobomaye? Alors, il savait que Bobomaye to boka na bakaima. Mais il est là. Qui est le plus puissant? Moto bokoyi kolanda ezali nani? Est-ce que bokolanda kombo ya Jésus oyo mindele ba memeli biso na kati ya mboka? Mais dit, réveillez-vous quand même. Bolamuka. Vous avez un être puissant na kati ya mboka. Mais bozo pesa mikongo. Bozo landa na bino ba charlatan. Pe bozo zwa ba enveloppe ya mboka bozo kena ko pesa ba charlatan wana. Pendant que na bonzambe baza na ngote. Oh, qui a dit na bino ba noir, hein? Qui a dit na bino ba negro boza na kati ya Congo? Ezali mawa mingi. Alors biso tozo fungola bino ben miso pona ete boko akolanda l'homme le plus puissant du monde, c'est le grand maître de Mandasemi. C'est lui. L'homme le plus puissant du monde. Pas Biden. Non. Pas même Poutine. Non. L'homme le plus puissant du monde, c'est le grand maître de Mandasemi. Voilà, bama tata bandi kwa la Congo boloro. Message na koe ko memela bino. En tout cas, na poko na lelo na cadre ya éveil patriotique pona ete moko na biso tokoka kofungola miso parce que l'heure de la libération a déjà sonné. Maintenant mingi na bino banso oyo bolandi biso wana tokuta na bino encore pour la deuxième partie. Yabiso, Yamisio Alelo, Bama Tatama de Congo Bololo. Maintenant, Mink, que le Seigneur à Congo nous protège tous, protège les grands maîtres Nemandasemi et protège la République fédérale du Congo, l'Union de Timansi, Ingeta, Ibobo et Ibobo. L'Afrique est causala construit dans l'Olengue et Kipata, a dit les grands maîtres Nemandasemi. Mvuka diantimanti afelika diampa di finamene tongwa kabu dia bakeluba Uluzorora baganda wa Mungu juleno Maganda mava musa mafutu kayotama Osa weni na ninga masina makikulu Kongo ya futu ka Kongo Uluzorora baganda wa Mungu juleno Maganda mava musa mafutu kayotama Osa weni na ninga masina makikulu Kongo ya futu ka Kongo Afrika ya Afrika ya palina tumwa Afrika ya palina mene tumwa Afrika ya Afrika ya palina tumwa Afrika ya palina mene tumwa Esi ya mbaya mbita peti wana kukongo Kipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti Esi ya mbaya mbita peti wana kukongo Kongo ya futuka Kongo Esi ya mbaya mbita peti wana kukongo Kipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti Esi ya mbaya mbita peti wana kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya palina tumwa Afrika ya palina mene tumwa Afrika ya Afrika ya palina tumwa Afrika ya palina mene tumwa Zakuza kuna tatuza zosira katulwa Uluzololwa batata makungu tuleno
siku mia zone za kwanza zinatungwa, yevuka na mukivuka kya ntimati, takuza kuna tatu zazo zinakatulwa, muluzololwa batata bakulu tulendo, siku mia zone za kwanza zinatungwa, yevuka na mukivuka kya ntimati. Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali zina mene tungwa, Afrika ya mbali, Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali zina mene tungwa. Siku mia zone za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubengela kuva nguzambi, oyo makajanga kivuku bangi chwapa, kasaimu kivuka kya ntimati. Siku mia zone za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubengela kuva nguzambi, oyo makajanga kivuku bangi chwapa, kasaimu kivuka kya ntimati. Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali zina mene tungwa, Afrika ya mbali, Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali zina mene tungwa. Africa.